Bonjour Paris, bonjour monde entier, bonjour ba fan tout ya réalité au top de Julia Boloba babi. Abonnez-vous sur Hamburg News TV, donc babi ande ba solution ba makambo tout hein. Pourquoi pas je salue hein, la reine Omba balobi la reine Omba, donc Julia Boloye déjà musala toujours, et pourquoi pas aussi à Maestro Katusevo, donc motema ya la reine Omba, pourquoi pas aussi à Yada Dima Vungule, merci pour les colis, et pourquoi pas à Faya Basket sur la poto, donc babi talaka Julia Boloye lelo azozela kaka. Et sans plus tarder, toza lelo na invité na biso babi, donc Dinara, moko ya orchestre ya Malonga ya Mboko, donc balobi mais Wenge Maison Mère. Bonjour Dinara. Ouais, bonjour. Ndeni santé? Ouais, santé ça va, Nangola Nzambe ça va. Boni boni basango ya Maison Mère? Maison Mère dans l'ensemble ça va. Dans l'ensemble ça va. Malgré tout, il y a aussi des couacs, voilà. Il y a aussi parmi nous ceux-là qui sont aussi malades, mais ça va dans l'ensemble. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Comment évolution il y a Formidable? Formidable déjà c'est bon, donc ici il faut continuer, donc quelques poussières des semaines déjà, toujours plus ça, bah, fanatique, tout le monde entier Formidable, parce que déjà tout ici, bah, boulot tout Formidable, tout sortie officielle, nango ya monde entier, ils bongo le 29 novembre, oh, donc voilà, bah, fanatique, toi le roi de la forêt, bah, fanatique, toi lingara maison mère, bah, toi lingara Dinara, les ministres d'ambiance, il y a pas de, il y a pas toi, il y a que moi. Donc voilà, Kalamini Tibo, ça vrai Formidable. Bon, yo rasu banzela musutu pesi pesi na kati wana quoi. Ok, Dinara, na kati ya Formidable, obomeli biso ba surprise nini, parce que babi oza ministre ya ambiance. Ouais, ambiance ngana ko bako pesa monter musu nzembo. Mais ngana seka mo morceau moko, morceau na leki nzembo na profondeur. Eleki oui, eleki chant na mélodie. Eleki chant na makambo ebele, na âme. Mais c'est que bino na maison mais bozo zwa ba chance ya oza nzembo te pas. Bon, chance ou pas, déjà, facteur chance, c'est déjà différent. Tout boutem de toi ndenge morote. Tu as ouingon pe mukolo morote, jour morote, date morote. Donc chance na biso pe ko ndenge morote. Mutu musu chance ne ko sourire le lobi te kaleki mutu chance ne sourire lobi. Tout monde ba musu ba kinda pe poto avant ba bonga te. Mais musu ba kira lobi lobi moi pe ba akompe ko sunga famille. Voilà, ils la réalité à vie. Ngam mutu azwa nzembo azwa nini, moi ça me concerne pas. Pour moi ce qui me concerne beaucoup plus que où ils ont intérêt d'abord personnel ya Dinara. Intérêt na ngani za na kati ya orchestre. Nini ngana osa na orchestre, nini orchestre zo pesanga. Dès que na teke oui ba close na ngani za nango c'est bon. Oyo etali mutu ki ngandi balinga ye koleka nga, ba pese makambo koleka nga, moi je m'en fous de ça, sauf que nga na carré na nga sika na za ke nango se retrouver. Déjà c'est bon. Ok, merci beaucoup Dinara. Tu étais déjà chez JDT. Et là on est pour ça qui Dinara a comme lelo et pas Werrason. Parce que Werrason ba dit que non maison mère et donc makambo za soutien. Bon, ceux qui makambo ya soutien biti so makambo ezala ni donc so makambo ya soutien aussi que solution ba problème tout de Jésus amina. Donc voilà, so na lunga pa ya Jacques Zaka ke na kola ke senga funa lunga. Ceux qui bon to notina so ba question pourquoi to koma mi kola fait to tika la ba bébé. Comme to kola ka comme moi na va comme moi na ota d'abord super mais super ma comme na nzoto moi si nzoto maman a komisé misé mi maman sali mutu mon abimi. Donc moi ke étape na étape ils en ba passage nango. Biso pe bato za bongo. Ok, ba musicien na orchestre pe ba kola ka poso to biko kola na ba musique ya dans to kolo ba kese bondo ma kakol fala longa pe su na maison. Bon, kolunga ou pas na tika to souhaiter mutu mo debi koko comme komi koko donc c'est que fa kufa. To mo pona ba baliwa donc to ko pona baliwa to ko pona pe départ ba tuti. Mutu musu Seigneur Jésus-Christ kutu mwana Nzambe akufa na âge 33 ans d'âge. To be nga kufa na fleur d'âge ti. C'est que le tongo ba ndoki balie. Parce qu'il y a une mission, Nzambe atindaki mission ya kufa peuple israélite. Donc voilà, ils ont normal. Soki ya kolunga ta sana eza destin ya vie na ye. Parce que destin ya vie ya biso batu ezaka na maboko ya Nzambe et non na biso moko. Tokoloba boye mais Nzambe a proposé aussi autrement. C'est pour ça Dieu que l'homme propose et puis Dieu qui dispose. Pensez na biso ya Nzambe te. Ok, beaucoup. Et ok, merci beaucoup Dinara. Toyi kozwa moi extrait ya Formidable. Oh lobi ke no yo tie nzembo te, mais o tie ka eleko moko mais leki na banzembo. Eh leki na banzembo, leki banzembo na valeur. Déjà chanteur o yembi eloko wana da chanteur mo ya valeur parce que banzembo ebele na Formidable nga na yembi ba kiare ebele. Na banda ko coach avona Formidable depuis na générique. C'est vrai. Oui, na saida ba réponse ba clair ba générique to sala ki yango. Ebele ba suka ba ministère ba rep na studio ko to na lama makamba zarati. Et ça côté studio mongo boye ingénieur moi comment ba côté rien et pas presque travailler na Fukuji on est studio après à alors suba bengo ke yema na pala prise vocalité chorale pour yemba vocal za yo mo ba zo gidete kende boye mais cœur sur yemba cœur d'ensemble et monsieur cœur 5 personnes 4 personnes parce que pour no bengo na ba chorale bongo za. Faut ozala mwa moyembia ya rep. Toyembaka ebele, nayebi kaka rep toyemba. Ngai mosusu naocouvrir mpe bato mosusu, moto mosusu bakocouvrir nga. Voilà, kozala mpe kasi, mais bacouvrir yo na rep, mais na studio te. Voilà, na studio ezala na mwa facilité, mais na ndenge ya bagroupe biso tongo bawenge ya des fois ti na kati ya Formidable, na nzembo ya Café Room, nayembi: Tu savais, Paul Ebindu, vraiment c'est toi mon âge. Bazobetanga na miso no ata mawa te. Pati Bilele Ilongo, Yves Dore, beauté d'argent. Mama, mama e, mama e, e bakoselinga makambo. Beti matumona kaka po ya boya ngai. Nana bondelela ngai badega shengene. Trésor bozalobaka te nana leliseli ngai. Dorothée Mafuta. Ok, merci. On est là toujours avec Dinara. Donc, voilà, poto, ba fan tout ya mbori ya réalité au top de Julia Boloa. Donc, babi déjà que donc makambo eza awa. Dinara. Julia, na kati otime ba chanteur ba qualité ya biso beto mingi ti. C'est vrai. Obunda bakomba bandulo centre cage. Efopex obunda yo moya teke bakotela o te. Ko beta makambo normal, nayebi ke Emele oyo na kati ya Brezuka, motema mare nela mondo akosepela. Jaguar Dominique Koko, mikoyo ete obenge Koko na kati ya Sydney na Australie. Hein? Na Australie kuna, Jaguar si yo yebi Beti Matumona na kati ya London, Chimene Poiti, autrement dit Chimene Bazimuni na ma bébé, napesi bambote na kati ya baparis, Nzambe akabeli. Ok, merci beaucoup Dinara. Depuis Bandi carrière en musique, c'est déjà combien d'années? Ah, carrière na ngai umelia, nasala naza ata na ba 20 ans déjà de carrière musicale, hein, professionnelle, s'il faut le dire professionnelle, parce que quelqu'un comme un professionnel ou soit prof, et comme profession ya modem soit après 10 ans, c'est par là que moto accueillir maîtrise ya makambo asalaka, ya boulot asalaka. Voilà, moi déjà dans la musique, je suis déjà au-delà de 10 ans, donc je suis déjà un professionnel parce que j'ai travaillé aussi avec des grands tels que JDT. Aujourd'hui, je suis dans Wenge Musique à Maison Mère. Donc, je ne suis pas un artiste à fabriquer de toutes pièces. Non. Ça, c'est Dieu Dinara, le ministre d'ambiance. Voilà, donc, il a ta makambo. Ok, Dinara. Wetu, mamwetu, betwabwe, malukai. Ok, merci beaucoup. Yadadi Mavungu, Vungu, le Dieu, le Bolo, Moussala, toujours. Dinara, depuis bandi carrière musique, na yo, mutu nini pena ayembaka soki Dinara avandi, batala bi te moto nde vraiment mosala? Ah, na bato ebele bayembaka, so nayoki bango nabelaka motu. Non, toi tu étais déjà chez JDT avant comme Maison Mère. Ezalaki mpe na bamusicien oyo bazalaki, oyo bandaki koenvie na Maison Mère? Oui, non, na Maison Mère nga na koenvie bamusicien te. Wenge mosusu wana koenvie Wenge ya kala, po to bamasa mosusu ntango bazalaki na bawenge, babeti batemple, ezanga dena kala pa JDT na bana mpe daya komata baavion déjà liboso na bango ba 2005 wana, mpo bato misusu tokoka nozongisa mpe na ndenge ya répertoire, bazali na bango na bachance pene bango bawenge ba 2007, 2008, le roi de la forêt, moteya malamu afuli bango. Mais na ndenge makambo ya ndule, ngai azali da pembeni na grand déjà depuis 2005, namataka déjà baavion, nabetaka déjà pembeni na JDT. Garçon moto abeta album wana moleki nzela, soso moleki nzela, omona komba Dinara ezalaka naliki bato ebele na CV na mama ndulu. Ngam nayemba non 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 non, bomona nga zoba te ndenge nazolela bose ekula ye, l'amour ekangi sénateur, ministre, président, ekangi maboke ya Niki Mortel, bienveni Bianco, oseko ya Noel, bondela ya zonga ye Micho, mama leki, okobomanga ndenge osali yanga motema, okobomanga bolingo eza silikoti maria te, kolemba te, koso te, noki te kokanga yo ndenge ekangi yanga motema e papa diboko, ndenge ezingi yanga molimo, Blaise Ezebele mobobo ve nanga, Blaise Ezebele mobobo. Ok, merci beaucoup. Ouais, olobi obandaki deya koenvie Wenge ya kala, bato oyo ya kala wana oyo banda koenvie neti banani? Ezalaki to wana komona babon chanteur neti bave na biso baserge Mabiala, bababi Ndombe, baya Jaki, équipe na bango santi équipe ya baguerre quoi. En fait bayaki na amour mpe ya kosala sacrifice na kati ya orchestre. Voilà, baesprit yango biso badinaka to apporta scooter ngo na kati ya Wenge te. Ngai na otanga bato ngai oyo ngai na appréciaka na makambo ya ndulu te. Siko so akozala même so avanga me na apprécia ye te. Ngai na apprécia bamodogo ya Barambwa te. Pourquoi faut bozongiselanga makambo na ye te? Non, ye bazalaki baFerre Gola bazalaki. Ozala tomona yango, bato nyonso toza na kati ya mokili ti, mais tout le monde n'est pas riche ou tout le monde n'est pas pauvre, mais toza na kati ya mokili, tozovivre na kati ya existence ya mokili ya Nzambe. Voilà, bongo soki so moto moko azo existe na kati ya musique, elobi kaka teke fona azala idole na ye. Non, c'est pas question que oza idole na ye, mais natuni parce que ye azalaki avant yo na maison. Te, kozala avant ngai elobi problème te. Ngai soki nalinga bato mingi bayembaka na bamelanko, ngai bato bagangagangaka te. Te, yo moto otanga bakomo, ngai binga alinga bato bagangaka te. Je pense que oyoki ke naosala bavoix intérieure, bavoix ya kati, naoganga te, na mélancolique. En fait, ndulu ngai natangela yango, na apresaka n'importe qui te. Bakopesa chance, oyembi yango ve king kesana banike. Bato misusu batanga na université ya Sorbonne par correspondance, biso oyo toza bacours par correspondance ya ba h aspiré. Veke sandima bato wana te, me nga dinara veke sandimanga na TV sans album. Papa oyo mandimanga sans album na bamboka oyo toya mingi te. Yo bavieux bandima yo, pourquoi pas yo mpo ondima baninga? Te, mo teke na ndimi baninga mosusu. Mais pourquoi yo ozo bafinanga neti bamodoga barambwa, bayale mfumu. Mais nazomona yo mpe na koyemba mo ndeti ye. Mais oui, mais eza bato bavi bapesanga ye moi eti vocal nayemba. Non, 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 nayemba ngo, nazwa na nzembo modogo ayemba nzembo na album ni envie wana. Oyebi ndenge bolingo ayemba nini, ayaye Alufonsa Balose ve nanga ayemba bongo, ayembaka maloba ya Nzambe ya solo ete ya biso bolingo elobi moto azangi bolingo akomonaka Nzambe te. Memememe, mpo nini lelo boye olingo osala yale boye, oyebi kulalela ya trop, oyebi Julia linga bato basala mabe te, kolela se nini na mindema ya bato eyale mfomo enzale mvomwe ana yese électrice sanclene mpera chanteur aboye oyo ayembaka mutima ramie, mutima rama banzo, mutima mie mama. Moto ayembaka boye, bino boke ignore parce que ezalaki yemba chanteur te wana te, wana te te boya. Réalité au top de Julia Bolowa. Basali opération na voix parce que esanga na apresaka bato baya na mélancolique net. Papa yemba bongo, basala nini na voix? Te, papa yemba, yemba bon, papa yemba, yemba na mélancolique. Ozali nano na motema, ozali kaka na esika ebetisaka ngo. Ayemba ti mbisi soki nda bapêcheurs ebendi ye, ezali te mai nde etrahir ye. Osanti exercice ave kanda ye ebale akei, bato bayebi mbonga, kasi pasi na ye eyebise motema na ye moko. Soki ozwa bachanteur wana, papa yemba moto ya likolo, pesa bayemba, yo kaka on dirait que Mercedes. Ok, parce que la reine Domba toujours au boulot, hein. Pourquoi pas aussi à ma mère, moi, Babi, Aminata Bolowa. Dinara, ba leo komona baleki oyo baosala misala, bamusicien oyo baye sika, parmi bato baosala misala kitoko ndeti banani oyo vraiment oyo omonaki nyonso otelemi benga vraiment so na telemi naotala moto oyo aosala mosala nini? Te, bato bayembaka bien, baza na bango ebele. Baza bato, baza bayime, ba banyama te, ba bato ti. Donc pour ne pas citer leur nom, bayembaka bien, bacourage na baboulot na bango baosala, courage na baboulot na bango mingi mingi nde formidable eza koya. Malgré tout, ndeka Bible elobaka: "Toute arme forgée contre moi sera nulle et sans effet." Surtout ya bawen de l'Éternel. Est ce que oyoka mpe bina file mikolo? Hein? Bina file koko na bino. Oyo azoyemba na ye, hein? Azoyemba na ye, azoyemba na ye, osala mpe succès na ye na ndenge na ye. Mais azoloba aza koko na bino. Eza problème te, aza auti pa Fabrigas, c'est tout à fait normal. Bien, le roi de la forêt koko, biso mpe touta pa baya Jakiti na royaume marki to eske royaume maison mère. Voilà, eza nango normal, asala makambo na ye, tant pis na makambo na ye, mais fort. Mais lelo so mpe bina file abengi lelo vie na ye Dinara keno basala mwa featuring mo na ndenge keno bango tu ko papa na mwana ye. Be ezala mabe te na koyemba na ye, mais sikoyo na kobete nde kikudia ntunde ya chant mpo na kodécortiquer chant na ndenge ya moke ti nayebi so Julia na kodécortiquer chant ye nayebi deyaka akende boye, parce que fona na sikoyo ya Dinara ministre d'ambiance. Nasalaka maseki te, ngai nazala reke na mboka oyo, nayemba baalbum tala ebele ya bato, nazalaka pa ya Jaki, bando abenga na bastudio ya kotya kere, nayembi nzambe na nti nanu esili te. Bakere na biso toyemba yango, paster Louve, bato yemba bakere na biso na baingénieur Bofi na Marsi Mede ayemba esili te, esili te o bato ebeye bana baarchive te na makambo ndule oyo biso to bareke tokotakota toyemba yemba. Nga alobi par rapport ya bina file lelo abengi vie na ye Dinara keno tosala. To baartiste te, ana voix, nga mpe na voix ya oyemba na. Olingi bavoix oyo bato bagangaganga. Te, mais azo aoganga nete bon, kisa so oganga, mais siko ntango na oyemba ye moko comprendre kaka so ayemba liboso na nga, ntango na oyemba aoya ochange abi ah te, yoka moto okotaki mpo nga nayaka boye, naokende minute kolo na otengama na ye, natelemi na eseki bino, nadendisi bino coup de tête na ye so nafandi. Donc so ayembaka ntango ayoka te moto ake boye te, nga siko fona dose tokorjaka na biso mpe baerreur mosusu koyemba mpo oyemba yemba yoki moto ake boye, na change nzela, napesi yango boye beti mato mona ntango ayoka te koto ake boye ndenge nini. Nicole Amida France de Beti Matumono ntango acomprendre, ah te, moto akebwe ndeni Nadine Dynastie, Nadine Baruti. Ok, merci beaucoup. Ouais, merci beaucoup. J'ai profité à saluer mon vieux Babi Bokoloko Tokula Boss, donc fondé à Julia Boloa. Et pourquoi pas aussi à Jardin Bala depuis que. Oui. Fondé no nzambe mutakila mutasala o. Non, par rapport à Moussala. Ah, ya bon nde. Neti mutu moko baviaka dinara formé par rapport à Moussala. Par rapport à bon. Fondé na ndenge ko bon te bité. Fondé Ok, très, très belle émission avec Dinara. Dinara, est-ce que yo za génération mona ba Fally Ipupa? Non, bango baza ba génération likolo ti. Bango babetaka déjà ntango toyoka bango babeta ekatiaka nga lelo ye mawa to talanga nayebi tino yo ayemba nini moko nalingi, c'est vrai, nga nalingi Nzambe malo yo soki nakomi mobange otitanga mokolo liwanga ye. Voilà, ayemba babiloko moko ya bongo. Bango bayemba deya baliboso, toya génération moko te. Ok, merci beaucoup. Bango babimaka déjà liboso. En fait, nga bapetit mosusu babimi mpe liboso nanga, parce que nga azali na makambo ya ntiki trop. Nga atanga ye na ntiki na ngai, nakotisa na bagage ezala mebe na motu nsima na ya musique yango. Ntango nayebi mpe musique wana, se mpe musique ya bavoyou te. Nakesi natanga so ntiki ya musique, nayebi koma bakomaka musique, nayebi koma bakomaka solfège, banote musicale ebele bakokoma yango te. Yango mo ya moso na porte bango esprit bazalaka na bango te. Ok, merci beaucoup. Tokomi vraiment kochuter na fin de la mission na biso. Tolingi sikoyo toyeba programme ya Maison Mère eza nini? Programme Maison Mère, toza na grand événement, des grands événements. Eza que déjà c'est 29 novembre oyo, sortie officielle ya Formidable. Déjà bato tu bazela Formidable na monde entier. Bozala calme, bokosepela na Formidable, boyoka batexte ya bien, boyoka banzembo ya le roi de la forêt. Yango na bolingo, soko omoni mbanda, landa ye mbango elelele. Mama dila ntima lubikishidi kofio lololo amobikishidi double lololo. Mama dila ntima, dila ntima ngo lololo. Mama dila ntima, dila ntima oyo nzembo ya le roi de la forêt. Eza comme réponse ya Zenga Luketu. Donc bato bazela yango. Puis deuxième événement ezaka tosala baintercommunal. Shit nango eza na Stade des Martyrs. Au moins depuis Stade des Martyrs eza bastar to babima. Il paraît que babengani bino na nini, na la zamba. Non, question to babengana la samba oyo eza yango ti. Parce que vu que bokombo osala baintercommunal oyo, bobeti na Lemba leo, bobeti na Njili. Tuna na biso, omoni veste oyo eza ya yo. Soki motu moko asengaki yo alata yango, opesi yango. Mais le jour que tu vas décider que orécupérer veste na yo, orécupérer onsa matata. So ati matata, okende na parquet. C'est pareil avec la Samba Playa. Donc bapropriétaire ya la Samba Playa, le roi de la forêt asala tout pour asomba yango. Balinga na bango koteka te parce que babi ke non, batiele bino montant, mais mutu bino montant te. Eza ke bango moko bana posa basala baactivité. Moi lelo kini tobombaka te. Kini to, je pense que omona partout basala de fête eza surtout basala matanga. Alors famille komo ebeta soki dai ebimi vendredi, ekotisa autant, samedi dai ezala autant. Donc à partir du jeudi jusqu'au dimanche, bacalculer basomme na bango ni basala. Alors yango moni ke bana boule basala eloko na bango mo place wana bana elelaka matanga na bango. Preuve aneke administrateur na biso mo ya orchestre, Bienvenu Tenta, oyo aza bongo le financier, aza membre ya famille ya la Samba Playa. De la Samba Playa eza ya bango, voire même ye kuta négocier même. Batiele bino mbongo, mais taka full boss okosomba yango te. Okela banyongo bamai, banyongo bacourant na la zamba. Est ce que la Samba Playa vraiment, le roi de la forêt akolemba na somo? Oyebi bagalerie ya na Gombe na efu ekotaka combien? Pala Chicago bafutaka taxe nango ya combien? Babi batie montant, mais motu moko ya sombi yango. Non, eza kaka ke congolais arencontrera de n'importe quoi. Eza ke bien familial, baosala makambo na bango. Mo ntango eloko baosala, ntango esila, bomonaka etikala toujours eza ya famille wana. Administrateur na biso ya bureau, Bienvenu Tenta, eza eloko na bango ya famille. Asala kutu tuke le roi de la forêt son bango famille baboyi na bango koteka. Babike non, faut ezala bien moko boye ya commun, parce que tout le monde ya misu libota peut bénéficier. Eza ya bango. Le roi de la forêt ana eloko akosala ta bota bango te par force. Non, akosala yango te. Le roi de la forêt, combien de parcelles aza nango? Baparcelle eza ebele. Par rapport baparcelle, bokozwa mpe lupango moko, botia yango ekomi. Bokoyoka sango maintenant esili te. Formidable ebima. Mais bokomi mikolo kaka intercommune. Oui, intercommunal tosala parce que po te récupérer bafanatique na biso, parce que shit eza bongo na Stade des Martyrs 2020. Mais babi baseke bino mpe bato alatini nata ya wata, babi babengai bino. Te, sikoyo te, bato komotangelanga bali yo tu, okomotanga bali yo tu. Bango baseki bino, wata baki ye nde makambo. Kaka nde bakobengana bino na zamba, bi ye nde makambo. Sikoyo komomemanga polémique na motu moko boye, eza kotikenda ko s'en charger na ye. Parce que bana wana nde baseki yo ta. Baseka bango, ce sont des fous. Nakobenga bango baba fou. Nga nakosala débat na bango te. Bana niveau na nga te, bana niveau na ngai te. Soki débat na bango ezaki, donc ye mo mokolo okesa fana, tokomodiscute makambo ya musique, tokomoloba makambo ya koyemba, tokomoyemba guitare eyebeta, tokomoyemba, mais ya koganga te. Ya mélancolique, ya chant. Donc voilà, nga nakosala débat na bango ti bango tu baganga ba piéton bakara ni bana ngo. C'est vrai, mais bana full boss. Te, mais kozala na yango eza problème te. Nga naza moto ya makambo ya mabende. Nga na makambo na cabriolet. Ava cabriolet bi naleki na de jeep na cabriolet, mpoka biso baavantage ezalaka te. Amere yango efandi na kati ya palenti ya vie na nakodémarrer mpe amere mpe nakomotambo nango mpe nakosala mpe orgueil. Tala yango efandi so tie caméra, mona amere yango efandi. Donc nabima na batanto plus te, mo yango efandi nango. Papa Diboko, le grand concile, amere yango oyo efandi soki oyebisanga. Bino bozana Kinshasa ebele, nga nazokamwa bokomi bato. Donc nakanda mpe nakoya mpe na corbillard, mpo corbillard mpe yango. C'est vrai, mais baya olobakela, baya oloba osimbi kisi okomata bana. Mais non, mais eza véhicule. Na kanda nakoya, nakotambola mpe na corbillard comme ça. Nakomona sikoyo bango tout comme pe basanta bien te. Bon, na précédé oka bon, kotaka na santé nonga na retire bamona nécropole. Bana bazala basanta bien te, bana yango sikoyo bazalaka na basanta. Mais nayebi so te, kanda nayebi so miko nayebi so formule bebima. Bino nde bokomi kaka bato ba intercommune, lobi boyaki tambo, lobi bobeta kuna. Tambola partout ya mabe te. Tala, zwilanga na corbillard wana, non, zwilanga na corbillard wana mpo na kanda ndenge ya santé ezalaka daya bien te. Bon, précédé nono, yaka nono, kota nono nguna précédé nga monaka etiki otina nécropole. Sikoyo nde nango kotika nécropole. Nayebi zo otuna okutanoka so namonaka santé no yaka mwa genre boyo mpe boye ndenge nini précédé yaka no. Mais wana faut jour bosala intercommune na Lingwala, parce que bango barépétaka na Lingwala. Te, nga naolobela bato ya Lingwala te, bato ya nini te, nalobela bato ya monde entier. Donc so nakutanoka na kanda na faux pas, nakoti na kati ya corbillard, précédé no nécropole. Nazoyebi so vérité oto bon, comme balingaka honneur yo linga tiola morgue ni o cinquantenaire. Bon, corbillard ona eza kota na cinquantenaire yango mpasi bawasabi. Tozozelaka corbillard wana, parce que lingaka bibi mikolo corbillard eza déjà palais, mutu to otumbola bango. Naza na surprise moto en formidable. Tinaka. Bato babinga na change ya bakar, mais corbillard nde moto ezoya po esprit ma bino nakotisa bango nakata nakokunda bango tu bango tu corbillard yango na yoti mikili nano etamboli te. Plaque déjà ngo na otobimisa déjà plaque yango na eza wana. Donc corbillard nayebi sur. Ok, merci beaucoup, Dinara. Amer deya bamona plus eza H3, fo mona bien mare ya H3. Donc couleur a toujours akunda ebembe, keba po bakandela ebele. Bibembe ezali na bakunda ba. Formidable eza na okunda bango na champ, parce que formidable ezo ya mabe emele wa ba Jaguar Dominique. Mais formidable yango ezoya mabe, mais yo tienoka mwa ndambu mwa nzembo. Mais nga naza soldat, nga naza soldat. Mona mota bafilme makambo te, aobuna bavietnamais bayebela bomi bango ti gank ya film. Biso to baacteur ya film, biso to baacteur ya film kaka bango bamakambo basala bawenge osala yango te. Eza fin du monde te. Oyo bango basala ezalaki ta na bango, nga mpe na ewenge na ta na ngai. Donc cela veut dire vocal oyo nga na ta oyo wenge eza su te, wenge eza su na force te. Kali roi de la forêt wana kamde aza na Hugo phénomène te, asala bato tu. Abi oyo bosila yo yango vi ake kokudiangana kuna koma o soki député. Te, wana komomemanga sikoyo badébat moko boye personnel na bato. Nga na mposa kosala polémique na moto moko boye te. Nga nalobela moto to akɔta na nzela na nga. Cela veut dire que corbillard eza koya, formidable eza koya. Donc kanda mabe, donc nazala na corbillard mposo nai na décapotage nakokata, nakobimisa mpe amere. Me nabengi papa, nabimisa no amere mikolo ata mwana me nateganga moko atie yango tie. Donc corbillard. Ok, merci beaucoup. Avec Dinara, Babi, toujours Corbillard et Zoya, la formidable Ndé Makambu. Formidable, vraiment Makambu. Mais yo, boye ndenge nini? Olati veste mapeke poleti boye dimi lobi, mais c'est quoi ça? Ok, merci beaucoup, Dinara. On est en train de continuer. On peut savoir ba programme là. On peut savoir ba programme ya maison mère pour lolo bobi que non bo si. Lelo to na Lemba, donc lelo to na Lemba super. Tout qui terminus, to bité la température 40, donc lelo to na Lemba. Donc semaine prochaine tobina peut-être programme ebima, toza epi totambola partout. Donc eza innovation, le roi de la foi mina musique te makolo ntango yo atama sika bikanga na piéton te ya nga makambo bakare yango te yango te, eza bastratégie yango nde moyeke bavie na bango tu bavida. Biso tokobeta, le roi de la foi kobeta bandilo bainvitation te, se ekomi nango mosiki sangisa sangisa. Donc biso fo tokendaka partout, tokobeta bafanatike nde bazwa baopaye billet. En plus billet tofuta na baintercommunal eleki oyo ezalaki na lasamba. Tokobeta bandule te, kobokosa to natie 100 $, mais bainvitation nde moto eyebele. Donc moziki 100 kilo, donc toboyi bamoziki 100 kilo. Ok, merci beaucoup. Programme maison, merci. Intercommunal yango eza déjà, totambola formidable nde makambo le 29, bato bakosepela, les jaloux vont maigrir. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Non, Balbi, la reine, ba, la reine Omba, Motema ya Maestro Katusevre, donc Babi na Hamburg, Hamburg News TV, abonnez-vous toujours seulement na Hamburg News TV, Babi Awande vraiment makambu. Et pourquoi pas aussi à Yadadi Mavungu Vungu, donc merci mon vieux à moi, Babi Dinara, moi Bambote na batu. Napesi bambote epai ya masa nanga Guilain Tobo Madrid na kati ya Paris. Guilain Tobo Madrid, babi ngoto na etombela jamais la terre de nos ancêtres. Défendre mabele comme il faut. Napesi bambote ebele. Napesi mbote epai ya masa nanga Kandi Tusevo Sompa na kati ya Paris, motema maître mère Claudia. Napesi pesa na bapetits na palin ve na ngai ya yango Mafredi Ngoma, l'ami propre de mon vieux Maboke Malbonege, le planificateur, le v Misisa. Nazalaka na baprêtre danger, papa Diboko le grand concile, kopalangana te soki omeki kobunga nzela mabe. Keba Ninel Victoria la bourgeoise, Ninel Victoria la mannequin na kati ya Paris. Napesi bambote ebele. Sikoyo ozali Beti Matumona la haute tension na kati ya London City, autrement dit mère double, l'ami d'enfance de Nicole. Pesa Nicole bambote. Di ma bebe Nzamba Kabelo, vie nanga bienvenu Bianco na kati ya Lima, grand frère nanga ya Mbinga ya Gaillard ya Dorothée Mafuta na Bordeaux. Bato tu bolingaka Dinaka, nalingi bino ya trop. Jaguar Dominique, Emile Waba, Pierrot Ntsumbo Poto na Poto, nouvelle génération, les chanceliers de Werrason, les fidèles de Werrason, les élites, les parlementaires, les Werrasoniques, bato tu bolinga les rois de la forêt. Ok, merci beaucoup. Merci. Mbote ebele. Donc naza ya bino Dinara, le ministre d'ambiance formidable, esprit de corbillard, Keba. Ok, merci beaucoup. On est déjà à la fin de cette émission Réalité au top de Julia Boloa. Donc, abonnez-vous sur Hamburg News TV, Babi Awande vraiment makambo ezawa. Talaka Babi makambo nde vraiment ezawa. Donc, toujours tosaka musala et pourquoi pas aussi. Julia, faut pas s'abonner directement. Bato faut pas s'abonner directement. Tango tali ko zapeti. Tango tali o s'abonner directement quoi. Hein, oza chaîne na biso ya palais, kula les boss. Kula les boss balobi chaîne elenda. Donc tango tali okoti mbala mo ve nanga Blaise Mavuzi, nayebi ke yo kosensibiliser Lwanda mobimba eke s'abonner awa, parce que ba information vraie puis sûre puis fiable eza na kati ya chaîne oyo quoi. Bosabonner massivement. C'est moi, Dieu Dinara, le ministre d'ambiance, esprit de corbillard, formidable et bientôt. Abonnez-vous sur Hamburg News TV. Donc, Babi Tolingi Bino Mingi Talara Moussale Salamarara. Eh, la reine Omba, donc toujours Moussala Yangoyo. Abonnez-vous sur Hamburg News TV. Je vous aime trop. Bye, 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 bye.